Bonjour. Comment on a Laetitia Navandina Yolosi Bambelo numéro 35 bis. Bon, on a copié ça. Yesu Masia, merci. Témoignage ça pour la mobile nangai. Mobile nanga bandai ko bela, moi ba douleur ça qui na liboum. Ayoko ça la crise toke na hôpital à Munene, to komi kuna, to koti ba bina biso tan to ki na salle d'urgence, ba bite photo kote échographie, radio ba e ba nini zo dire pas comment ko saigner. Koti ko to koti radio ba confirmer soit bien biso que makila wa za ko saigner on yo senga ba sala ye opération po ni chopo na ye et comment ki déjà bien té. Zongi na ndaku po na za ki na mbongwe belé au nom de Jésus. Na komi na ndaku na sala prière na ye ko fongola ça marche TV na ye ko mona kit to za ki na ngo ya mercredi c'est le cas ki na ngo za ki déjà ba 1 mois et le ki déjà na ye ko mona za ki na souka mama Joyce na manaki ko clôturer. Mama Joyce na manaki ko clôturer a lobi ezaka katende nge ba imposer awa esi la kaka a ndenge ba imposer yo loboko yo pe kende ko imposer ba maladie oyo otika ki na ndaku. Neto na moni bongo na saki na kati ya ndaku e fortifie nge pese nge lisu makasi. Na zongi kuna na hôpital pese tozalaki na tie mwe na nga loboko. Ton na tie loboko apre komi ba 18h a 19h-20h ba pese biso chambre. Yosu buke na chambre boye boye ndeto kendaki. Ton to komi ba bina mseto sala eko msus. Ndeto sala ki ekografie ba eko konfirme ki non ba kon sala yosu operasyon te. A komi normal et on a opéré sans menace. Bato bazo landangai adresse église na biso ezali tozana vista numéro 6 quartier Matongé commune Kalam.